Nga mpe naza bien, grâce à Dieu. Naye napesa biso conseil moko vite fait, comme d'habitude. Bandeko na nga, toconfondaka hypocrisie na sagesse te. Namoni eza na bandeko ebele, omona moto aolobake: "Eh, nga nde naza boye, nga nalingaka kozala hypocrite te, nga nazalaka polele polele, nga nalobaka bavérité, nga so likambo eza na oloba vérité mbala moko, nga namelaka makambo te." Tutu, oui, c'est bien bon. Kozala hypocrite eza mabe, mais makambo mosusu tosalaka eza nde manque ya sagesse. Bapolele polele mosusu tolobaka eza te ke mpo oza hypocrite te, non, ozomanke nde sagesse, parce que eza na adage moko babi na biso ke toute vérité n'est pas bonne à dire. Mutu likolo akolobaka bavérité, ekozala ekobimisa mpe ke oza sage te, parce que eza makambo mosusu omoni no likambo, mais osali semblant neti ocomprendre te, osemblant neti omoni te. Likambo mosusu ofaki oloba, mais osali semblant kua, oboyi no koloba, ofandi silence, osali semblant neti ocomprendre noku te. Nakopesa exemple moko. Ocomprendre mutu moko alingako te, voilà, ocomprendre non vraiment que telle personne n'est même pas, mais koya te ke oyo aloba ne vérité: "Nayebi ke yo olingaka ngai te, boye na boye." Non, wana sikoyo eza manque ya sagesse. Wana eza susu te ke kozala polele polele, vérité vérité. Non, non, non. Mutu so mpo oleki polele polele mingi, obanda operdre baraison na yo, obanda kobima moins sage. Ere moko boye eza likambo moni mpe osali semblant neti ocomprendre te. Mutu moko boye peut-être asali yo mabe, ocomprendre oke moto asali nga mabe, mais oza lâche te, ozwi bamesure na yo ke ah, moto nde asali nga boye, non, faut namema ye boye. Mais osali semblant neti ocomprendre te, oboyi koloba ne vérité ke eloko osalaki nga boye, ozongisaki boye, okoperdre mpe raison na yo. Mpo ya nini? Ah, alobaki na nga vérité na nani, alobi na nga boye, alobi na nga boye, mais mosusu soki olekisaki nango, olingaki kuta ogagner. Omoni, toute vérité n'est pas bonne à dire. Tozalaka toujours na bamaîtrise. Polele polele, c'est bien, mais soki oleki trop polele polele, obanda kobima moins sage. Soki oleki trop polele polele, obanda kozalaka na baproblème ya bato. Biso nyonso mpe tokoka hypocrisie te, oui, mais eza likambo so omoni boye, ojoue na mwa geste mo boye, obimi lokwa hypocrite, mais yo mo oyebi ke oza hypocrite te, olekeli ye kutu mayele. Moto asali yo mabe wana, ou bien moto moko ajoue bajeu dur, ocomprendre bajeu na ye, mais osali semblant neti ocomprendre te. Babi moto abatami aleka mayele. Comprendre, tozalaka bato poele poele te ke moto alobi no boye, yo mpo ozongisi boye: "Na comprendre bajeu na yo, boye na boye." Non, non, non. Silence eleki nyonso. Silence ebimisaka moto mayele. Babi babundaka na ennemi arme moko te. So omoni moto aolakisa soki alingi yo te, osala semblant lokola olingi, mais oyebi ke olingi no mpe ye te, mais omema ngo na semblant. C'est très important, bandeko na ngai. Alors allez.